Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Isaac Music. Likama ntango ezoya, likama ntango ezoya, elobaka te. Oyo ekomelinga, oyo ekomelinga, okotuna te, okoyeba te, okoyeba te. Pogne ta langue quand tu te dis qu'ils sont miennes. Ils sont près de toi parce qu'ils ont encore du miel. Méfie-toi de tous ces abeilles. Oyo bazokima nsima sukali. Dans tes misères, tu seras seul. Wana okoyeba bato ya mokili. Ne défie pas fort, de peur que toi tu verras fond. Que tu sois surpris, ne verse pas de larmes. Méfie-toi de tous ces abeilles. Oyo bazokima nsima sukali. Bonjour chez vous, merci de nous joindre sur les antennes de Welcome Télévision dans cette deuxième édition de votre grande émission Entre nous les stars. Entre nous les stars, nde nayebisa bino l'autre fois, c'est une émission oyo esangisaka kaka ba star. Donc nous les stars, ba star nyonso. Alors moi déjeuner matinal, moi déjeuner matinal esalaka moi bien avec les Raïssettes. Le temps pour moi nabongama nayamba ba invité na biso comme d'hab. Boyebi entre nous les artistes, babi mikolo oyo yango nde makambo. Welcome Télévision ezocontinue kochicoter, donc voilà. Donc tomela mwa déjeuner et après awa tosala mwa bacourse moko, juste le temps heure na biso ekoka, ngonga na biso oyo tokutanaka na bastar, tokutanaka na bajunior, oyo tokutanaka na bagaulois, tokutanaka na banina vangu, bakutanaka na badarlina monkore. Donc tant tokutanaka na bafiston saisai, na badadi esobe phénomène, biso nde bastar quoi. Alors tosalaka nyonso mpona kosepelisa bino. Le temps pour moi to déjeuner, taka kaka toya ntongo, après tocontinue masolo na biso. Dans tes misères, tu seras seul. Wana okoyeba bato ya mokili. Bazwa te, bakoki bango te. Taka ma vombili ya fia Barbara ya chroniqueur, somo moto akokaka boya se mokili na ye. Taka biso bafane na yo sia kopina na madame oti lobi azongisi bango intérêt mpa bato bameka bazwa te, bakoki bango te. Taka ma esa vombili ya fia Barbara ya chroniqueur, somo moto akokaka boya se mokili na ye. Taka biso bafane na yo sia. Trésor Sambia, merci beaucoup. Babi makambo nde yango oyo. Tokota partout, tokota partout kaka mpona kosepelisa peuple congolais partout na coin nyonso ya monde. Bisous. Nao nao la patronne. Donc ah, toza na centre ville, non loin ya gare centrale, non loin ya Ina. Donc na profite vraiment, bana Ina nyonso, napesi bino mbote. Toza na Stéphane, pâtisserie Stéphane, chez madame Naomi. Ça va, madame Naomi? Moi Madame Raïssa. Moi un mot na batéléspectateur bazolanda yo na Welcome Télévision et puis partout dans le monde entier. En fait, bonjour à tout le monde. Nasepeli ya mingi koyamba premièrement bino. En fait, na invité tout le monde, bana Ina, bao nyonso tu ba pembeni nanga. En fait, boya ko goûter. Bilobu na biso. En fait, ah bozala déçus te, hein, bozala déçus te. Toujours na occasion ya retour ya la Queen Indiana, Queen Raissa Vambili. Bolelaki lelaki mingi, ngai oyo nazongi malgré likama, baloba bafinga, etali biso te. Donc nazongi nde bosengaki. Toza toujours na émission na biso Entre nous les stars. Alors madame Naomi, le temps azo recevoir baclient à servir mpe bachéri ba batantine bo déjeuner, non? Ah, ok, ça va. Madame Naomi, ma préférée, toza na kati ya mpona mwa ja plein oyo ezo na nsima gaulois, plein oyo toyo créer embouteillage pamba na Flambeau. Botaka lelo eza jour moko spécial. Donc le président, le chef de l'État azopesa meeting, donc panique ezala te na mboka. Tokɔta na kati, to déjeuner mpo bafan déjà na monde bazopusana. On peut rentrer, hein, boss. Okoti sikoyo, merci. Nico. N'avez pas prié. Balokoso. Bosambeli te. Ah, Tu vas aider la prière. Aïe. Merci. Prions, prions, prions. Voilà, merci à tous. Naomi. Bon déjeuner, hein. Merci. La baronne Naomi Tchela. La baronne, la grande dame Naomi Tchela. Bazalaka deux te quoi. Mpona bavacanciens baya poto, baoyo toboye vacances, mwa tour na pâtisserie Stéphane, juste en face ya historique sur Flambeau. Toza sur Flambeau, non loin ya gare centrale, non loin ya Ina, donc entre Ina na gare centrale. Mpona rappel, espace digital. Naotika bino, naotika bino, je dois aller m'apprêter po kala te bastar baoya ti. À tout à l'heure. On s'appelle, non? Madame, Madame la baronne. Non, je suis là. Allez. Star baya. Voilà, vous comprenez que ma fille à Welcome Télévision, gentillesse et les cas. Ah, 1920. Merci. Pour la jeune On n'échange pas l'équipe qui gagne. Yakozwa manchete oshasha Gaulois. Eh, masola image. Asi masola image. N'échange pas l'équipe qui gagne. Naza na prochette awa, naza na nini, donc moyen te basali nga na formule ya bamélange, baye komélange baentrecote, basangisi samusa, baye kotia sauce à la lamula, batie sauce kadebo, ba sauce bolognaise, baye kosalaka balia. Salut les filles! Balesheki. Ah oui, tozala mete, tozala bagrand dame, tozala mama. Toye awa esika cuisinier na biso ya Entre nous les stars azolamba. Mama fu na ngai oyo wana soso azolamba mpona barbecue na ye. Avec fumée ya nde nayebisa bino donc star méchant méchant. Bastar na bino ya théâtre, obanda omona bastar na bino ya musique, bastar na bino ya média, donc voilà quoi. Nabwaka na franche. Sans polémique. Nulle part ailleurs, c'est toujours chez Raïssa Vambili Diana, la patronne. Faites-nous confiance et vous ne serez pas déçus. Mesdames, Mesdemoiselles et messieurs, comme vous le voyez, je suis en train de griller le makinga. Vous avez Mama eliwa liwa e basala kaka yaya, basala kaka, balemba kaka, balamba kaka, babalola mpe kaka kaka yo. Aboniko. Ah oui. Nako aider mpe osala ata kokata chou. Eh, chou babandeli ya kokatakata bebe. Sara ya na chou wana na aider. On met le couteau. Te, kezwa couteau kuna, couteau oyo. Ma copine là. Omoni Roline te? Ma copine. Roline. Monene, oyebi su Roline te? Eh, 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 Roline dakoli be. Ça va, bébé? Nayebi ngo tomoni. Ah, ouais. Donc star ya liboso akomi déjà. Mwa mbote na bandeko baolanda yo na Welcome Télévision, femme radio. Ah. Entre nous les Welcome stars. Télévision, mbote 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 mbote. Yaka lisu makambo bastar kaka. Eh, bamakolo wana naye nango ti. Eh, bamakolo wana bawiski eye. Ah, d'accord. Eh, ezalaka wana. Boni famille? Eh, Chacha, famille bien, famille bien. Koko kaza bien, mpe so mbote. Ah, koko. Oyebi kopa mundu? Mwasa mundele. Mwasa mundele. Mundele oyo atikela biso héritage. Atikela biso lokoso. Angalina la milâtre. Nikoma benganga la père Eguilard. Bandeko na biso Eh, la Chacha. fois passée basepelaki tozongisa Chacha na cuisine. Tozonga Chacha na cuisine. Ah, yango na nabengisa Chacha ya Nina koyelanga kiti ko. Eh. Yokende biso mpe togale pa image biso moko lokala biso ya mbele. Eh, Chacha, mekisa na likemba. Mama, mama la papa. Bonjour, ça va? Comment vous allez? Poto mobimba nalingi bino mingi, toza na Welcome TV. Toza na Welcome TV. Donc émission ya Raissa, donc ye kaka likolo entre nous les stars. Donc pas de bêtises, ba injures eza te, koswana eza te, donc entre nous les stars. Mama, mama Alpha Kabasele apesaki nga conseil. Eh Raissa, Linda Likepe abaki na biso conseil totika makambo wana toya basala niveau wana te. Merci maman, merci ba maman pour ma conseil. Silence d'or. Biso ozala biso bien éduqué, toya biso ba chrétienne donc soki nde otumboli okutani nango mais nous sommes là pour éduquer et non pour détruire l'éducation des enfants. Alobaka na répéta. Bonjour. Elle est où? Elle est là-bas derrière. Derrière? Oui. Oui, bien sûr, on peut y aller. Comment on va? Wow. Wow. Venez par ici. Babi Zaïre. Oh, Omo. Soda. Mobutu. Soda. Omo. Mobutu Akoué. Allez. La queen, elle est où? Je vais voir la queen. Attendez, parce que un peu, elle arrive. Vous devez l'attendre. Mettez-vous là, elle arrive. Nandoki. Esali. Eh, papa, pardon. Eh. Kini makambo. Yokanaka makambo. Nalobaka te. Namoni ya lisanga. Nzambe na ngai. Bonjour. Bonjour, ça va? Merci beaucoup pour l'invitation. Oh, papa, zangaka te. Zangaka te, Nzambe. Malamu. Zama zama. Azalaka kaka. Eh, tofanda wana. Ok. Moi moko. Alors là, avandi. Merci beaucoup. Voilà, entre nous les stars, nous les stars, entre nous les stars, biso na biso ba. Toyambaka bayambaka kaka. Olekaka te Nzambe atongelema te, nazolia kaka. Nazolia kaka. Mongolo wetu. Ah, welcome. Welcome TV ya mbio. Merci beaucoup à Welcome TV, merci beaucoup à la mami Babi Raissa Bambili. Mingi mingi merci na notre DG Pasteur. Pasteur bienvenue Mekala. Ah, Kamboyo. Pasteur. Babi atoke na wana bonzambe yango tobomi boni ba nzoto. Amen pasteur. Meka mingi te tokaka. Ça va sinon? Ça va très bien. Comme ça, ba fille. Ouais, non, Ok. Natosola masolo wana Bonjour. Bonjour l'Europe, bonjour Paris, bonjour Bruxelles, bonjour Londres et bonjour États-Unis, bonjour Italie. Et nous sommes aujourd'hui et bonjour, sans oublier notre pasteur. Le pasteur ne salin. En tout cas, yo mozomona toza toujours na cadre ya l'émission nga naza na makusa toyebi mosala yango topona donc il faut tosala kaka mpo batelespectateur euh, bamelomane na biso bamona nde tokofilme donc moye te donc ka nde bozomona ana azofilme euh, na biso yango yango oyo ka nde bozomona donc elengi ya trop tokosalaka mpo tolia naza sandrali na babote ah, ye mei eh, sandrali na babote bozwi wapi eh, ya l'infini na peso mbote ya bekam Trésor la blonde, Lido VIP. Ya Baila. Ya Bekam, ya Baila, hey. Mama Efa, Mama Alpha. Dani Tambute. Euh, Gilles Masitu, Gelor VIP, euh, Glody Mukenge, euh, Bambote plus, Brunette plus, tobosani te Brunette plus. Mosaka toujours tozolia kaka mwa nkeke na biso mwa nini mama Alpha Kabasele, Linda Likie, hein, silence d'or. bato bapesaki nga conseil po toloba makambo eza na niveau na biso te ye na biso makambo ya Raissa Vambili deuxième émission na ye deuxième émission na ye tokoma kosala entre nous les stars eleka bien tozotumba tozo brochette ezali soso eza kusi eza donc esala bien Richard Boulala carré magique. Bonjour, bonjour. Par ici, par ici. Ici, ici. Chacha Bonjour. Yassa. Jamais rata Jamais rata. Mama e bayaka kaka. Ya foti na nga te foti invitation. Tina réfléchi. Babanda kaka ete mais nakofanda mpe na esa ça me dérange pas ozala la nazala fille. Babanda kaka. Bayaka kaka. Soko toyekisa se bayaka kaka. Yo, zangai. Ya sai kaka kaka. Ya esa somo te. Bébé. Bonjour, ma chérie. Azali ye abomba abomba Ma, ma. Yaya, hey, papa, ay, ma, napesa kaka, eh, naboya makata ni Bébé, qui est ça? Ah bien. Sandra Lina ba beauté. Sasa yo da makusa. Mwa mwasi alamba. Mwana mwasi oyo vraiment nayebisi bino te fois te. Azalaka soki alambeli nga na Shiki Rose. Nayebi te makoso wana nde wa pombe te. Ezali. Ezali osala yango pa. Oh, ah nasali yango te nasali ka cuisse, nasali brochette. Ah brochette. Nasali makemba. Ya Robi Vwemba. Eh. Raissa. Kisindjora la star. Ya la plus belle femme. Entre nous les stars. Entre nous les stars. Oh, entre nous les stars. Ça va ma chérie? Ça va très bien, merci. Toujours belle, hein? Merci. Kachuva. Kachuva, artiste. Artiste. Nasepeli vraiment. Welcome. Merci beaucoup. Welcome TV eyambi bino mwa liloba par rapport ya ba téléspectateurs ya Welcome TV. Oui, en tout cas toza en tout cas derrière moi déjà c'est bon déjà. Nasepeli vraiment entre nous les stars. Entre nous, Welcome TV. Welcome TV. TV toujours en marche et en forme. Tout à l'heure, tout ça. Makambo ezali awa. La chaîne qui n'a pas de rival. Makambo ezali awa. Welcome. Babi makambo eza bakote. Makambo ya kote. Welcome TV. Raissa, Bambini. Toujours naturel. Donc, toujours comme côté vous le constatez, bato nyonso baza ba star na biso bazoyakayaka bazocontinue koya donc espace oyo totondisa yango na esprit ya bien donc émission oyo tokanisaki fo tosangisaka baartiste baretrouvaille ya boye esalaka bien baretrouvaille ya boye ezosisa barando baretrouvaille ya boye ezosisa barancune baretrouvaille ya boye ezosisa babuzoba po ntango tozokutana tozosolola mpona komeka toujours kosala ke mosala na biso ekende bien. Donc Kisindjora Kachuva bokende na kosinstalle déjà. Ouais, biso totala président de la République azoloba yango bato tu baza concentré totala na merci. Merci Welcome TV. Dans les bons tosolola toluka kimia toluka mosala ekende liboso biso bayaya toza wana mpona yango motu tufu azonga na nzela aoba mpe kota na média presse congolaise ezokende na image moko ya bien te surtout kote na biso bachroniqueur musical tobongisa. Entre nous les stars. Bo tozalaka nde na bacopine te wana bacomplexe moi oui bawana bacomplexe. Oh, ça c'est ma copine Anne Tete et non Ndombe, les Américains, nabengama ba Américains, yaya ya Tete Ndombe. Tete Ndombe nde leki na biso. Tete Ndombe leki na biso, yaya na ye oyo nono ye alandi nono. Après Mimi Ndombe mpe petit na biso lisusu, donc leki na biso bayaki biso tozalaka na macopine kicamarade esimba ezala ekipa HD, ekipa HD bacopine. Donc camarade na ngai oyo nono Ndombe auti Afrique du Sud, avandaka kuna, avanda na Cape Town. Donc Kano Barbara Solo, donc bajete, donc babiloko oyo esalakalaka kala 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 kala, esamemela moya tolata ngo kaka ezali te, mais tala toyebi kaka tolata ngo balakisi tolakisa ngo ke biloko ozwa yango avant bango. Non, Ndombe, Mimi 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 to Nadine, Nadine, non, na poto kuna okopesa mpe leki no te te, opesa mpe bamasi yango banadine. Esala bien. Ndombe, bisous de gros bisous à toi, Tetia Ndombe Barbara. Je t'aime beaucoup, la petite sœur de Nono Ndombe qui de la famille Ndombe. Je t'aime grave. J'embrasse tout le monde. J'embrasse tout le monde. Je suis à Kinshasa pour mon séjour. Donc, tout va mieux, ça se passe bien. C'est ma copine Sandra depuis des années. Bisous. Voilà, nous sommes déjà à la deuxième partie de notre émission. Bon, monaki na première partie ntongo ndenge Indiana Queen alambukaki, ndenge akendaki ko déjeuner na pâtisserie Stéphane na ba Raïsette na ba consoeur na baleki ya média na bana. Alors bainvité na biso déjà nde bomonaki bayaki, bazocontinue mpe koya. Naza na fleur awa, na récupéré nanu fleur na quoi systématique. Ça va? Ça va bien, madame Raïssa. Voilà, entre nous les stars, babi émission oyo esangisaka bato, émission oyo ekabolaka te. Ah, tolutte contre bamakambo ya mabe, tozolutte contre baoyo balingaka bakofinga, tozolutte contre baproblématique ya média. Et naza quand même na droit ya koloba en tant que aîné, mambo fesila. Alors dans cette émission Entre nous les stars, dans profiter lelo na deuxième numéro na solola na. Moko na moko, nayoka nao makanisi ya moko na moko. Lelo oyo presse congolaise image na yango ezokende na ba ndenge moko boye, na ba ndenge moko boye. Toboyi te journaliste aza moto ya makelele mais oyo sikoyo ekomi likambo mosusu. Alors biso ba kulutu ya media totelemi po ba kulutu na biso pe basepeli te mais baleki bazobebisa mosala, baleki bazoboma image ya presse congolaise. Bino bozali malgre likama na bi te mambo oyo so nazeli ti beke kolongwa ekolia nga ton parce que une année déjà depuis accident esalamaki yango na profite na bengisa ba ndeko oyo bomolaki na premier numero nde tokendaki na Mbudi tosanganaki mais bato ebele ba comprenaki te emission oyo esalami pourquoi emission oyo esalami po ekuta esangisaka ba star non Raissa Vambili faut akutana par exemple na Igwe de la foret que je salue en passant. De la foret aza trop busy donc musala famille alors à travers emission oyo de la foret akozala na temps ya kosolola pe na baninga na ye na baleki na ye na ba kulutu na ye na emission oyo donc batu mosusu ba comprendre yango na ndenge mabe non. Depuis hopital nazo tala, nazo yoka, nazo mona. En tant que aine, il faut na reagir. Alors, ça va Flore? Oui, ça va bien madame Raissa. Voilà Flore, lelo yo o répondre susu na invitation na biso ya entre nous les stars. Oui. Flore, nani nayeba? Bowela nao nini? Kowela na banani? Entre vous. Oh, eloko te nayebi te ya pa kaka baoyo basala Ba collègues. Bon, neti nga nawelaka eloko na motu te, eza kaka baoyo bayebi mosala oyo te nde bayaka kotroubler situation, mais à part ça towela eloko te. Flore, osali dejà combien de temps na mosala oyo? Naoki dejà ba 2 ans, hein. 2 ans na télévision nasalaki une année, mais internet naoki dejà ba 2 ans. 2 ans, oui. Mais vitesse à danger. Mais vitesse à danger. Voilà. Alors na 2 ans oyo, na ebandeli, c'était comment? Ezaki facile ou ezaki difficile? Yebisa biso non, beta biso non lisolo. Ce n'était pas facile, mais tellement nayebaki mosala na nga, nando sala mosala bien, sans polémique, nafingaka te, et puis ba fans na nga nde ba appréciaki nga, et puis ba pesaki nga toujours courage, yango nazo continuer. Mais c'était pas facile, ba ezalaka mwa pasi, mais ya nakomi na katikati epesa nango. Obandaki wapi? Non. Na chaîne nini, na site nini? Ouais, nga na travailler na BRT. Oui. Et pas na réalisateur nanga Papi Kauma, Disco Africa. Oui. Et puis et Disco Rama Live et puis na côté na internet na Congo. Papi Kauma du Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit. Nga na sala na ye na Africa TV. Oui, nga na sala na BRT na Disco Rama Live et puis na internet na sala na Congo Lipanda. Bana na bana Congo Lipanda na na chaîne Soute. Tisiko na za Congo Lipanda. Voilà, na profiter na pesa mbote na patron ya Congo Lipanda na ba ndeko nyonso ba salaka bongo na Congo Lipanda. Voilà. Alors Flore, au début ba biloko tozomona ba buzoba, ba guerre, ba rando ezalaki to on dirait mupepa ngo nde 2018 hein. Oui, tokutango neti nga nakuta nga ka rando. Ah bon? Oui, l'internet vraiment maman na rando. Mais il y avait des fans qui me disaient toujours ça musala. Ça musala na yo, mona yo moko oyo pesa. C'est ça. Mais ezalaki kaka oye lisutu na yebite soki tokende ti wapi. Soki tokoma wapi. Soki tokokoma wapi, Nzambe vraiment asunga. Flore, tangu ba guerre wana bosalaka ngo, est-ce que boyebaka que ba famille pe elandaka? Oui, mais bato basalaka ba guerre wana bayebaki oyo baosala lelo ezongela bango lobi. Osali buzoba lelo, lobi ozala na foyer na yo, na bana na yo. Et puis mambo ebanda kosala ezonga kaka, tango ezonga sikoyo. Flore aza mariée, célibataire? Non, je ne suis pas mariée, mais naza na mwana nga. Ah ok, maman mwana responsable. Alors Flore, Navandaki, j'ai beaucoup réfléchi par rapport à tout ce qui se passe. Nasoli mpe na bakulutu, nasoli mpe na bandeko, natuni conseil avant nasangisa bino. Alors nai nayeba mpona Flore, comportement wana, mopepe wana, donc vent oyo eza lelo, donc oyo vieux na ngai Blaise Mongo na France alobi boyindisi YouTube. Indi. Ouais. Ozosepela econtinue bongo ou bien ezonga ndenge ezalaki na batemps na biso quoi, dans le passé? Mpo na nga vraiment naosepela ezonga dans le passé, parce que baguerre oyo, même moi esepelisanga te. Ça t'arrange pas, hein? Ça m'arrange pas. Mais c'est pas bon. Moto moko aza mokie aofinga grand. Par exemple. Moto aleki azofinga, eza sens te. Heureusement, histoire bachangeaka yango te. Un clin d'œil à mon DG, le patron de mon cœur, le pasteur Bienvenu Messala. Oui, omona oza mokie mofinga moto aleki yo wana, guerre yango eza nazongo na sens te. Ah, parce que babi babungisaka histoire te neti. Histoire bachangeaka yango te. Bachangeaka te. Madame Raissa, nga na banda kotala lolo lobi et puis lelo nakomi osimba lisengo, nakomi ofinga ye, donc ça n'a pas de sens. Seke totika. Ça arrive, hein? Et surtout elanga toza na saison sèche awa na Congo, bocomprendre, parfois na elanga bato mosusu badekona facilement. Bon, biso tokolanda wana te. Moi, je suis là mpona koluka kimia et nayebi que makambo ekosila. Alors Flore, un petit conseil na bandeko oyo déjà nanu balingaka Flore, hein? Nde bino bobandaki koapprécier biso. Ah, bano baza bikala te, bazwa na mosala oyo, donc un petit message par rapport à cela, po biso, bino boye après biso, sikoyo biso tozalaki baproblématique lokola bino te. Ah, sikoyo mpo vango esila, faut conseil déjà na baoyo mpe bazoya, mpo mutu tufu azonga nzela, azonga na nzela, j'allais dire. Ah, là c'est Yaya qui dit, hein. Oui, merci. C'est Yaya qui parle. Merci beaucoup, Madame Raissa. Conseil na ngai eza kaka na baoyo bakoya, balandaka lokolo ya malamu, ya mabe bakopie te, bakopie toujours ya malamu. Soki omoni ya mabe ezoleka, zonga nsima, nzela ozwa ya malamu. En tout cas, eza vraiment idée ya malamu ya kolanda te, mpo bacomportement même biso tokomi kobaye, mais tosani ya mosala topona biso tokorige bango kaka na mosala, mais bango balandaka oyo ya malamu. J'allais oublier, ntango baguerre wana ezalaka, bana na biso ndenge batalaka neti yo nano, comme oza mpe mama ya mwana, réaction ya mwana ezalaka nini? Bana kutu mwana nga 3 ans, emambo wana te, mais bapetite sœur na ndako onaka mama mponi moto wana afingaka, mponi moto wana alobaka boye. Donc nazanga na mambo aloba na bango, nalobaka na bango mosala oyo toya yango, moto aya na eloko ayaka koluka na mosala oyo. Neti ngai naya kosala mosala, mosu aye naye koluka mibali, mosu aya koluka ne basuccès na ye. Parce bolanda oyo biso tozoluka mosala, bao bayoluka mibali, bayoluka basuccès, eza likambo ya kolanda te. C'est un peu ça. Voilà, merci. Nazo continuer toujours na ba invité na ngai. Namoni Tendresse awa. Tendresse. Salut. Ah, salut Yaya. Ah, barbecue ezoleka bien? Ezoleka bien. Voilà, le temps si ça kosolola ya moko. Namoni pe Kongolo. Ambiance ndenge nini? Ambiance. Entre nous les stars. Entre nous les stars, il y a que des stars qui se trouvent ici. L'ambiance est super bien, ça se passe très bien. On boit, on mange, on se détend quoi. Ah, t'as déjà mangé? Bien sûr, moi j'ai mangé. J'ai goûté un truc là-bas tout à l'heure. Ah ben c'est bien alors. Alors, Kongolo Magali, un petit coucou à tous les téléspectateurs qui te suivent en ce moment à partir de Welcome Télévision TV. À partir de Welcome Télévision, je dis un grand merci à la Queen. Je dis un grand merci à mes fans, les abonnés de Welcome TV, je vous dis merci aussi. Je dis merci à monsieur Roger Bamba qui est mon bonheur depuis quelque part. Je dis un grand merci. Ton bonheur. Oui, mon Ah, bonheur. C'est bien. Mon bonheur, oui. Merci beaucoup à toi, merci beaucoup à tous mes fans. Malika Manyango, mes amis, Flore Makinisi, Tendresse, la sirène, Emmanuel Sessanga, tout le monde en fait. Tu as oublié deux personnes. Le pasteur, notre pasteur et notre cordon. Merci beaucoup à toi pour tout ce que tu fais. Tozo sambela to tiki makambo nyonso mabe. Pasteur Bienvenu. Totiki makambo nyonso mende mikolo tokoswana su te totiki tobi. Pasta agangeli nga bi mais yo yaya vraiment oza déjà sur terrain mais comment ozo gérer ba affaire oyo te? Junior Moyowai bozoyoka ye te. Bozoyoka Junior te grand frère Kulutu. Na biso. Maintenant pasteur toyebi biso pasteur Bienvenu eza nini? Biso devise na biso eza kaka kosimba moko na biso te. So simbi moko tobosake tosala tokota ba retraite tosala ba jeune prière tokolata mpenza milimo oyo nyonso tosika na porte église. Maintenant lokola batouchaki yango moi toyaki nango bongo tobaki toza dela 2 mois na bango, toza na bango na pendant 2 mois to faire comprendre bango ke bango baza bakonzi ya rando te, biso to bamama na barancunière, tokobanda rancune lelo ti mokili ekufa, tolemba te. Parce que yo eza problème, parce que biso toza tofingi, tobeti yo, tokutani, tobimi so tokomela. Maintenant avec elle c'est différent, ya omela te. So afingi lelo, olobaki obombana, mais nous c'est différent pour dire que nous on est libre, elle n'est pas libre. On te conseille, ma soeur, tika na yo kombo na biso mpo tosiko à l'aise. Leki na wa mobali babetaki ye ya pd, etikali yo. Soki tozwi yo, tu auras des sérieux Magali Kongolo Boma, Boma, en tout cas, nous sommes là pour la paix et non, hein, maman, aïe, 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 Kongolo, Kongolo. Babi mpe ezalaka place kimia. Kimia ezalaka soki yo bandi kopesa kimia, biso mpe tozongisa kimia. Soki yo bandi kopesa guerre, imagine to eza na kati ya pays, deux pays, Brazzaville na Congo. Brazzaville ebandi obeta masasi, ayokanisi président de la République batika babeta masasi, bato bakufaka kuna, bazongisa te. Non, ezalaka soki obeta moke mwa trois patriotes ne bakufa bi, eh, bozongisa nani, tozongisa. Mais oyo sikoyo eza bitumba ya molimo, eza ya mosoni te. So toke te, eza molimo te, eza ya internet ya Nga sikoyo en tant que mosali na Nzambe nayebi soki eza ya molimo. Ah donc lokola eza molimo, yo régler yango na molimo, biso to régler yango na nzoto. L'union fait la force. Nga moko kaka te, naza besoin soutien na bino na baprière, na mabondeli. Oza mpe na bato baosoutenir yo. Pasteur Bienvenu aza kuna osoutenir yo, biso tokosoutenir yo ya mabondeli te. Biso toza na besoin torégler yango. Oh là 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 là, c'est grave. Junior, yoka nanu makambo petite sœur azoloba wa. Junior, koma nanu mpe, s'il te plaît, s'il te plaît, confrère Kongolo. Kongolo, penses-tu que vraiment télévision eza lieu ya régler ba compte à rendre? Bon, en fait, na yo remarque, na yo otala histoire, nazongi nsima, télévision eza place ya régler bacompte. Ah bon? Babandango na bamusicien, babandango baya na biso mpe misusu basalasa na batv na baépoque na bino mpe bamosusu banda régler bacompte na télévision. C'est pas nous, c'est pas nous qui va changer ça. Ah bon, neti nani na baépoque na biso? Ariette Kajinga a réglé Kofi Olomide à la télévision. Qui encore? Noëlla Madinga règle tout le monde à la télévision. Voilà. Ses amis, Noëlla Madinga règle Jackie Ndala à la télévision. Donc c'est pas à nous. Oh mon Dieu. Ya moto là pendant que bango ne bando pelisa, soit disant ba intello. Magali. A réglaka, comment il s'appelle, mon grand frère ici, Willy Kayembe. Il y a HD Elengi na télévision, donc c'est pas biso nde aussi sango te quand même. Magali, bakopiaka eloko ya bien. Est-ce que vraiment comportement wana? Esombela bango mituka te, esombela bango mapango te. Donc yo rando eza na mabe te? Oh, rando efutela biso bandako, rando. Voilà, donc là c'était Magali. Banga bamisusu babongo ya garantie esili, bakangi bisaka, bakimi bandako, mais biso sikoyo efutela biso bandako, efutela biso bapoto, donc Makambo oyo, pasteur de la foi, oza na problème, donc ezosenga vraiment tokota mabondeli parce que moto azoyoka lisusu te. Junior. Soso tuti mama na ngai, tokoyoka lisusu te. Donc quand tu touches à ma mère, tu touches à ma mère. Dis-moi, ata pasteur aye na oyoka pasteur te, il faut na régler yo nano. Merci beaucoup la. Normalement, allez, à plus, hein, amuse-toi bien. Kulutu, eh? Ouais. Boni? Kimi eza nango. Mais oyebi ke moyen te, hein. Donc oyo kamako banzoi batomboki. Na ndenge moke. Donc je manque même à dire. Donc eloko moko na révélé eza que banzoi pas seulement, parce que oyebi que ministre na biso ya justice Alexis Tambo Mwamba, il a commis aussi une erreur mpona kobenga bajournaliste bamandia e bajournaliste UNPC, Union nationale de presse congolaise, batomboki, basali rando na ye. Babi bapesi ye 48 heures arectifie maloba na ye, sinon te quelque chose se prépare auprès des journalistes. Donc omonaki rando ezosila te, rando euta na même na baautorité na biso vis-à-vis ya bajournaliste et entre les journalistes et les journalistes. Mais nga siko souci na ngai eza toluka nanu. Kosisa makambo, tomeka ata ekosila totalement te, mais en tant que baene, ouais, tokoki koluka mpe solution na makambo. Soki rando ekoki ata kodiminuer, parce que ça ne va pas. Il y a les enfants qui sont là, balandaka biso, bafamille, les parents, tu vois. Yo ndongo oza wana, tu es là pour éduquer et non mpona kobebisa éducation, par exemple ya bana, ya bamineur. En tout cas, nga comportement non sepela nango te, hein. Tu as tout à fait raison. Tu as tout à fait raison. Moi, je me dis toujours que ti mokili ekufa, règlement de compte na oya orendre yango na TV te. Donc nga yango moni tozwaki initiative moko, Appelco, Association de presse en ligne au Congo. Donc eza initiative moko tozwi, tozolancer yango d'ici peu d'ici là. L'objectif est de rééduquer la presse en ligne. C'est-à-dire parce que tomona mwa dérapage ekoti trop, oyo afingi oyo, oyo afingi oyo, ekomi ti. Ekomi na babitumba. Donc et comme là nga mpe nazali victime. Bien sûr que ça. Kaka mpo na nandimi bastar bakanga photo na star, photo kaka ya pamba, bafingi ntina mama oyo abota ngai. Wow. Maazozo. Bafingi mama oyo abota ngai, et puis quelle injure. Donc heureusement, ka nde na toloba tout à l'heure, eza bitumba ya molimo, eza nango ya nzoto te, mpo soki eza ya nzoto, niveau bato bazobagarrer nde esilaki, Junior. Moi, je vais demander à la presse en ligne, la presse en ligne. La plupart de nous, ce sont des intellectuels. Parce que moi, j'ai vécu avec presque bato nyonso ya kombo ya presse en ligne. J'ai un peu eu le temps, ba Frank Stemay, ba Vincent Chilouz, ba Mati Kassongo. Ce sont des intellectuels. Mais ce que on a déploraka, pendant leur métier, babosanaka qu'ils sont des intellectuels. Moi, bazo réagir autrement. Je vais demander, je sais que c'est l'impossible, mais c'est possible avec Dieu. Dieu peut nous aider pour Bible elobi que alembisaka mitema ya bato. Là vraiment, je vous en supplie. Toya ko ba règlement de compte na biso na TV te. To copier ya malamu. Ozomona, on a des personnes telles que ba tonton Jaco. Ti mokili ekufa, otika loswana na TV te. Jamais. On a des personnes Baya Mami Lela. Mami Lela. Ti mokili ekufa, oswana. Baya Lolo Milolo. Bango wana. Donc baswanaka na TV te. Bayaka Esa Vambili. Baza ebele. Ozomona, batika oswana. Baya Jojo. Donc nazoyoka ke rando ezofutela bato bandako, mais dans les bons, si dans les mauvais, ata yo moko tenez en compte ke oyo tozosala eza carrière. Après rando, after rando, après polémique générale, lelo où sont nos musiciens? La musique est toujours en ghetto. Mais baoyo baboya bapolémique lokwa bamusicien toyebi, totala musique na bango ekesi d'autres sier. Ozomona, moyen na cité eza te, mpo ekóma oyo ozalaka moto alokwa Kanza, yo ozalaka moto ya Jean Goubal. Ta musique na bango ezoke bafestival, ezoke baplace ya ndenge na ndenge. Mes chers consoeurs, mes chers confrères, je vous en supplie, totika kofingana baparent. Ekomi ntina baparent, ça n'est de trop. Ekomi ntina baparent. Donc makambo oyo, niveau ezokendela, bakonzi na biso vraiment botala makambo oyo, bapatron ya bachaîne, bapatron ya basite r yango oyo yaya bandaki koloba, et puis azocontinue, akolembaka pe te, hein? Bainjure wana nyonso. On a besoin de Moi, ça m'arrange, hein? Moi, ça m'arrange, eh. Namoni Junior, d'ailleurs on a besoin de Mais naza na temps ya korépondre motu te, naza na temps ya kofinga te, parce que ngai faut na gagner ba âme wana. Bien sûr que ça. Junior, omoni te? Tout à fait raison. Faut leader na bango ntango koyamba Yezu, ale mpona bandeko na ye ekozala facile. Donc tokotraite yango na molimo, na mosone te, mpo niveau fingi mare, soki vraiment nalanda yo na mosone, tobima biso so ndenge moko. Et puis ngai aza intellectuel, donc y a pas match. Surtout que donc, Papa Chera alobi, nous respectons les gars qui ont vécu. Qui ont vécu, hein, oza fan na ngai, donc maximum na ofingo te nde ofingi ngai. Et puis osali erreur, ofingi ni photo oyo ya kobondela okanga na hôpital. Faut opona ta photo mwa mofingi mofingi sikoyo na ntango ya likama. Petit na ngai, 40 ans kuna okomi te, yo tikala yo moko na mokili oyo éternellement, hein? Mais nakosunga yo, faut yamba Jésus Christ de Nazareth comme Seigneur et Sauveur. Aloba amen sikoza. Voilà. Alors tozo continuer namoni Mania. Mania nazomona kaka na coin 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 na yo eza nini vraiment yo moko ba méchant kaka. Bonsoir. Bonsoir Raïssa Vambil, la queen. Ça va? Très bien, merci. Et toi? Ça va par la grâce de Dieu. Mais naomona on dirait oza triste depuis barbecue bandaki. Qu'est-ce qui se passe? Non, naza triste par rapport kaka ya mama mboka nde ezokende, stressaka biso mpe des fois. Ah, okay. Tu vois, omoni déjà na milieu oyo toza, soki déjà ka eyindi awa, donc toza même na difficulté mpona obima tozonga bapale. Te, eloko eza te, eloko eza. Biso estresse nga mwa moke quoi. Eloko eza te, yango nayebisa bino bokanga batelefone mpo bandeko baza libanda badéconcentre bino, bastresse bino, mais eloko eza nango te. Donc la ville est calme. Très calme. Barbecue eleka bien? Super, donc comme d'hab quoi, comme d'hab. Namoni déjà mbudi epesa tokos awa lisusu deuxième épisode, donc babana kaka quoi. Balobi mbudi, mbudi nde yango nde eluki mambo nyonso to. Un petit mot, un petit commentaire nalingaka vraiment, eh, Mania. Mania, ntango olobaka, déjà j'aime ta façon de parler. Merci. Ndenge ntango olobaka, pesa no commentaire no ya journée wana oyo tokenda vraiment mbudi, tu avais aimé? En tout cas, vraiment, merci. Je crois même invitation na yo so okoti même na statut na ngai ya WhatsApp. Omona déjà invitation na yo ndenge na postaki yango na statut na nga pour dire que donc nazalaka vraiment la bienvenue na bamanifestation na yo nyonso oyo tozalaki na mbudi ezalaki. En tout cas nayebi te quoi, malgré bato mpe ya kofinga bazangaka te. Te, bato ya kofinga fo bazalaka. Mpo déjà komona déjà Malika pembeni ya Raisa Vambili boye, donc bato mpe bakolinga baloba, baloba kaka boye ya yolo vraiment, donc maa trop kutu ozomona. Mais ya Matete, ya Yolo, ya Barumbu, ya partout, ya Kinshasa, ya Congo, ya Afrique. Oyo bayebi te bacomprendre yango mpe te, mais ta mosusu bamonaka Malika pembeni na Raisa, ah, Raisa na moto ya buzoba, atala kutu boye na boye, mais awa bacomprendre yango te. Donc en tout cas vraiment, biloko ya boye esengaka vraiment tozalaka kaka. Fo tozalaka kaka, mais balobi tokopanzala kala te. Kopanzana mpe eza problème te. Est ce que bango baofandaka mpo bazelaka no bamona Malika afingaki Raisa? Non, eza na sens te, po so Raisa asali nga problème te, parce que nayebi ke Raisa aza sœur na nga, nakorespecte na façon tout oyo, nakorespecte na façon tout oyo nayebi ke non, Raisa aza sœur na nga. Donc voilà, ekozala te ke non, un jour nayebi ke non, Raisa aza sœur na nga, mais soki alobi na nga likambo boye, na manque ye to na manque au respect, parce que kaka elenge internet to badélire internet. Balobi yango nde buzz, yango nde buzz, fo bofinga, fo bomanke, yango nde makambo. Te, eza makambo te, eza makambo te. Makambo eza respect, makambo eza kozala na bonne manière, makambo eza kozala na intelligence. Donc biloko wana so oza nango, yango nde makambo, mpo yango nde ememo likolo. Ah oui, donc vous sentez vraiment que baoyo tout baza pembeni ya maman Raissa baza to esalaka bozosentir niveau ya réflexion. Bino mo bokommente na bandako, bobanda ja comparer, ah, bana mayele banani, bana mayele banani. Kala te bosengaki mpe tendresse, tendresse. Bato tu baza awa oyo bato bapete pete pete, toza na besoin toyoka bango. Omoni lelo, bomoni lelo nasepelisi bino, donc bato tu baza posé. Antuka makambo eza awa, la queen, makambo oluka awa eza fo supporter. Nzambe ya lola, longola milimo ya makako ya mindele na mokili, limwisa makako nyonso ya mindele na kombo na Yesu. Dites amen, amen. Amen. Voilà, donc entre nous les stars, bango ya ba consort, c'est déjà la famille. Est-ce que vraiment bino bato botala esali mabe, hein? Vraiment retrouvailles oyo esali vraiment mabe? Toujours na idée, na esprit ya kosangisa, toza bacongolais, vu esuki kaka la média te. Exemple à suivre. Ça va, tendresse? Ça va bien, mwana mayele, mwana Nzambe, mwasi pembe, mwasi atonda, mwasi abakisaka na eloko te, mwasi amela na eloko te, monene no ya. Merci. Bien quoi. Merci. Mutu na oyo basengai bino mibale bozala. Oh, yes. Bosolola te. Entre vous les stars, hein? Natikeli bino, hein? Bosola ata mwa 2 minutes, hein? Oui, voilà. Merci, merci Raïssa Vambil, la Queen. Tendresse, en tout cas, vraiment, plaisir ya komona yo. Tosalaka mosala yango, mosala nde yango esalaka tosangana boye. Invitation ya Raïssa Vambil nde esali ke tose retrouve awa. Na profite mpe natuna yo oyo nazalaka nango à propos na yo. Tomonaka Tendresse aza mama, Tendresse aza mama, mama, cela veut dire oza mpe na motema ya kosupporte mpe mwana ya moninga soki asali mabe. Je crois ocomprendre question na nga. Ozo comprendre? Nayebi ke Tendresse aza mama, aza mpe na motema ya kosupporte mpe soki mwana moninga mpe asali mabe to leki ya moninga mpe asali mabe. Mais Tendresse, niveau ya kofinga oyo, je sais pas, eza baréflexion wana nayebi te oexplike nga na, parce que eza première fois natia yo micro. Kofinga wana elingi olakisa, nazolakisa ke ye ayebaki kofinga oyo ya biso mama te, ayebi mpe kofinga biso moko te. Parce que yango nafingaki ye, nafingaki oyo naofinga mambo ya solo, azalaka monoko solo ya solo, naokosa te. Botala te, cheko azalaka na bazoka shingo. Batuna nani? Batuna baoyo avandaka na bango, babidodi avandaka na bango wana, babidodi to azalaka na bango, amonoko solo solo makasi. Yango soki nazwi décision etant que état major, banda lelo bausine tu na Congo esalaka bazoka na bashingom, bokanga yango, botosi, boyoka sikoyo monoko mwana mwasi wana likoko ndenge ezobimisa. Sikoyo ezolinga malheur ya moninga. Oh, malheur des fois ateyama, ateyama, ozomona likambo yango wana. Tendresse, mpona nini te olukaki osala yango na ndenge ya famille, ke non, na ndenge ya famille mpenza, ke non, to petite sœur to grande sœur to master moko bo agafe, oluka mpe otraite yango, oboma mpe na mwa moto? Mpo ya nini toluka osala yango mpe? Parce que oza mama, oza yaya, oza leki mpe parmi bato wana nyonso. Pourquoi mpe oluka koboma moto te? Nzambe azoyakala mingi te, Tendre. Nga naluki koboma moto te, parce que ye ntango bandaki yango na média, tosisonga na média ti makambo ya ndeko na nga eza bandeko so na mambo ya tribunal. Nga mo nakangi ya, et puis nakozwa mosusu ya mambo baleta na bango na télévision te, mpo topesa bayuma mosusu bamayele batikala kaka bongo. Soki bomoni nazo répondre ye na média, parce que ye mpe abandaki nde na média, donc tosisa yango mpe kaka na média na sens wana. En tout cas, ma la Queen, merci vraiment. Question nazalaki nango mpona Tendresse yango wana, fa ya basket asolo asepeli. Merci bandeko na nga, nakota no na kati. En tout cas, c'est plus qu'une famille, donc ya boye ezala nanu te, ya boye ezala te. Merci Welcome TV, merci à mon boss Mania yeyo, Tendresse yeyo. Bolingo yango nde tolingi, bolingo eloko mosusu te. Soki oye na brutalité, ah, mais ngai nazosala mosala na ngai en tant que ene ya boulot oyo, natiaka kimia, naboma moto mpo bato tout banerf eza ya komata. Donc voilà, en tout cas merci beaucoup. Natiki bino bos'amuser bien, bozala à l'aise entre vous les stars, amusez-vous bien. On s'amuse, ouais, le moment na binaka. Voilà. Je danse après. Je disais bonsoir à tous. Entre nous les stars, ça va? Entre nous les stars, ça va? Regarde d'abord la personne qui est à ta droite. Ça, entre nous les stars. Encore une fois de beaucoup, mesdames et messieurs, tous les invités, chers consoeurs et confrères. Maintenant, je vous annonce la grande dame de mon pays, notre conseil. Elle s'appelle Raïssa Famille, Madame, la DG, la représentante de Welcome TV. La DG de Welcome TV. Vraiment. Entre nous les stars. Entre nous les stars. Bonsoir à tous. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir. En tout cas, encore une fois, un grand merci na bino nyonso ndenge bobomi baton na bino bakorépondre na invitation oyo. Entre nous les stars, entre nous les stars, kaka ndenge naloba. Nalobaki et puis nazo continuer koloba émission oyo ezosangisa ba star nyonso. Donc soki oza wa te, soki babengi yo te, po nanu kutu omoni ba star te. Oyo ezaka ebandeli, oyo eza deuxième numéro, okomona ba star. Alors rencontre oyo esalaka que tobetaka masolo mingi mingi oyo etali mosala na biso. Silence s'il vous plaît. Darlina. Excusez-moi, voilà, donc j'étais en train de dire, émission oyo tokutanaka po tomeka kobongisa place oyo esika oyo ezosimba te na oyo etali mosala na biso. Alors yango nakonisaki bastar basanganaka po bastar ntango bakutani toza deja baéducateur ya base, tokopesaka message facilement na public. Alors message na ngai ya pokwa nakosenga vraiment na bandeko nyonso ya presse congolaise, mingimingi na biso bachroniqueur musical, tozala na bomoko, tozala na koyokana. Alors tos'amuser très bien. Bon appétit à tous. Merci mami. Voilà. Merci, merci Welcome TV. Merci. Alors, toyambi toza na mopaya na biso awuti Afrique du Sud, Nono Ndombe, la star. Ah, na oncle, mais oncle mpe opesa mwa mbote awa esala bien. Bonsoir. Non, préféré yo vraiment kopesa message na anglais parce que eza na Londres. Donc, lobela bana Londres, lobela bana États-Unis, lobela bacongolais baza na Afrique du Sud na anglais ekosala bien. Hi everyone. We are here this night to celebrate for Raisa show. We thank you, ladies and gentlemen, to be here this night. You all welcome. We thank you and we thank God for giving us a new day, a chance to be here this night. Thank you, Raisa, to invite me in Thank your you, show. Miss. Thank you very much. En tout cas, so much. I'm not alone. I'm with my brother, Pichu Saleh. We thank you, everyone. Bonsoir, tonton. Bonsoir. Vraiment, je suis ému de votre invitation, vraiment. Que Dieu vous puisse vous donner la grâce Merci. et la force, vous puissiez encore œuvrer à votre domaine. Merci beaucoup, c'est gentil. On est là. Vraiment, c'est la star, hein? C'est la star. Eyokani. Voilà, rien à dire. Merci à vous et bonne soirée. Bon appétit d'avance. Merci. Ok. Pasteur, bienvenue Mesale makambo oyo ozolukela ngai. Donc babi ba maître pe bakoti makambo oyo. Ya ça. Aza wapi? Ça va chérie? Ça va bien ma chérie, ça va bien. Bomoni na servi biloko, boyo tana kote kuna, bomoni te. Bozwi. Voilà, namoni bandeko faut babanda kolia déjà. Bon appétit Mania. Mania, bon appétit. Bonsoir Chacha. Bonsoir. Osali biso nini mpo na pokwa lelo? Nasaleli bino, merci mama Raissa. Tala caméra. Nasali bino, toza na makemba, naza na brochette, et puis naza na salade, naza na cuisse, naza na comment on appelle, sandwich, et puis c'est ça, merci beaucoup. Voilà, merci. Bon appétit d'avance. Hein. Je vous signale que nous sommes au restaurant Stéphane. La grande dame Azap, la vraie baronne Naomi Tchela. Elle est où? Voilà, donc elle arrive à te présenter bino. Mwana mwasi oyo ayambi biso na esika oyo série restaurant ba vacancier ba oyo tout boza bobeta tour na centre-ville en face ya Estoril, hein, toza juste sur Flambeau, juste en face ya Estoril toza wana. Merci. Pardon? Mon bébé Oracle, bon appétit, ça va? Oracle, ça va? Tu vas bien? Non, non. Ça va? Ça va? Oracle, ça va? Welcome to Allô, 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 allô. Voilà, amis fidèles téléspectateurs de Welcome Télévision, bana Londres, bana partout. Nayebi que émission na bino bosepeli nango, nazwi ba message nyonso tout botindi. Alors toza toujours na masolo entre nous les stars et cette fois-ci naza na surprise. Babi la yaya. Ya, la yaya. Yaya Baleki Kisindjora, bonsoir. Ouais, bonsoir Jojo, ça va bien. Star. Toujours belle. On nzulukaka te, hein? Merci. Ozelaka nzuluka nde? Te, nazelaka te. Nalingaka yango pe te. Yango pe te. Namona mutu nayebaki anzuluka, quoi. Anzuluka, To voilà. abeba, Esalaka bien te. Esalaka bien Tu as te. raison. Alors, Kisindjora, merci de nous répondre à l'invitation na biso. Yeah. Entre nous les stars, eza émission oyo balobi ekangi, rien à dire. Ekangi parce que eza retrouvaille ya ba star. Soko oza na star na yo lingaka omoneka na émission oyo lelo tozo continuer toujours na deuxième numéro ya émission na biso. Kisindjora aza ye moko te, aza na Kachuva, l'artiste. Tokosola pe na mwana mushetu, parce que Mwana ISC. mwana ISC. Ba collègue. Voilà, mwana Bango ISC. ti ba collègue, Mwana ba ISC, style, voilà, Kin, ba ba camarades. collègue. Ouais, c'est Alors, bon. na profité pe napesa bana ya INA, Institut National des Arts Mbote. Alors, Kisindjora, bazolanda yo na Welcome Télévision, na batu nyonso balingaka yo. Un petit coucou. Après tokota vraiment na masolo na bengaki bino ba star. Ah, moi coucou, hein. Ouais. Ouais, na pesa ba coucou na na grand frère na linga mingi na Londres. Ya Robi Vwemba, mobala l'équipe asina kitoko. Azwa na janvier na Kinshasa. Ya Jean-Jacques Pagna na Suisse, na lela effort. Ya nanga Théo Longi, papa na Aristote Mondele, soldat français. Bato tout bolinga viens njoka yo star na bino yo biso nde pa ba star. Biso nde ba star. Ba misu ba komi kaka o nga star te. Ah! Na, ah, star yango osalaka nini? Art nini? Biso nde ba kisi njoka ba star. Oleka na nzela pena moto aotala, o mwasi o mobali. O aza américaine o congolaise. Ah, o aza actrice, asaka ba cinéma oni. Mpo nga bato bakamwaka. Restauration na na boulevard. Mwana vaka na balabala wana. Tonight, dégâts. Parce que bima na ndenge na yo, donc, Ouais, papa Mbassa. pièce rare. Oui, papa Mbabaki, la pièce rare. Et puis, ayebaki tina, na tuna papa avant kufa, pauvre. Papa, comment olobi na nga naza la pièce rare? Et pourtant otambola monde entier, omona ba look ebele. Kisinjora natambola na ba États-Unis, ba Japon, ba partout partout. Eh mais eh, namona na ba filles bazalaka lobango lokola mibali mais non, yo oza la pièce rare. Oza rare petit na tama États-Unis namoni mais oza mystique. Voilà, donc euh, comprenez que Kisinjora aza pe comédienne, actrice monene pe ya cinéma. Eh, oyo ayebi ayebi mais histoire bachange yango te. Alors euh, pasteur Bienvenu Mesala, vraiment bamerci ebele, mais makambo oyo papa sunga biso na losambo. Kisinjora, ntango baraisa Vambili bazosala, bazocartonner na média, parce que euh, il faut le dire, hein, moi rappel ezalaka bien po ebele baomobunga biso ma tocartonnaka Tshuva ozala, Kisinjora batemps wana déjà ozala, hein? Bango bazalaka bafan. Alors Kisinjora, tu peux comparer mosala na biso na baépoque wana, na batemps wana, na lelo oyo? So babi opona, opona temps nini? En tout cas, vraiment merci beaucoup. Resaka na oloba mosala na bino oyo biso toyebaki, oyo biso tozalaka koleka na batélévision, oleki mpe osentir ke bato batali yo pene ebele mpe barespectaka yo, bamona ke motu oyo motu ezali batali lokola ba Arrête Kajinga, baotala pene ke motu bagage motu ezali, baotala ba Hélène Kalema, bozalaki ebele baotala ntango wana te ya lelo. Bafaneliane Lisasi, ba Charlène Wanga. Ntango wana ya lelo, mpo na nga namona mosala ya bino ebebi, mosala na bino ebebi, ebebi, en tout cas ebebi, vraiment ebebi. Bino bozalaka koyamba bato tout, oyamba baorchestre nyonso, oyamba bajoueur tout, bajoueur mpena mingi te, mais bino bozalaki mingi kote musique. Oyamba groupe ya Quartier la te, oyamba groupe wana bafali kuna te, oyamba groupe ya BCBG, okoyamba groupe ya Maison Mère, mais le Cultura Pays, bon bagroupe nyonso tozoya tosala molongo. La Casa do Canto. Ya vie Redi Miss, nalingaki mingi, je t'aime beaucoup Redi, nalingaki mingi, vraiment nalingaki mingi. Ye mpe alingako mingi. Alobelo nalingaki mingi, ayebi. Donc mosala na bino lelo nayebi te ekoma kolekela nga kaka mpona biso internet ye, mpo bafille mosusu, bamibali misusu na normal na bateva Kinshasa bakosala te. Baza ebele oyo baleka na internet neti na ba RTNC osala te, neti na bachaîne. RTNC ku toke mosika, tokeka kuna bachaîne privé. Na digital. Osala te. Même na Antenne A osala te, Welcome TV osala te, Baraka TV osala te, Congo Web osala te, Raga TV osala te, Africa TV osala te, BRT osala te, espace eza te. Espace eza te, CMBDG osala te. Donc mosala na bino kalanga nayebi bali ba bazwa na chaîne neti via na Kibambi shitwa. Ouais, le vieux Kibambi. Via na mona. Na profité na pesa Kulutu, notre papa, notre boss. Mbote sika zali. Na mona mukolo Henriette Kajinga ye na lettre à demande. Lettre yoka lettre à demande na ye avant de se na Henriette Kajinga. Yo tolaka na yo loba no tozalaka. Oh, Kachuva pa zalaka. Ah oui, tozalaka ko. Bah, bon. Elekai ndeni beta no lisolo. Comme oza wana, bon, tu dis que tu es journaliste, exprime-toi. Moi, Kibambi Shinto, na tamwana Mobutu. Nara journaliste. Parmi les grands. Parmi le grand. Ouais. Alors toi, tu dis que tu es journaliste. Commencez, les gens vont t'écouter. Exprime-toi. À 8 ans. Mais lelo ekoma bongo te, ekoma kaka ke basimbi na litoi, mais sérieux wana Vambili. Pe po to approcher bino ezali facile te. Ezali facile te, ozoya yo moko omo invité azotremble nde na kwina ozwa eka ama non. Mbwa na black oyo noir wana nakotane na chaîne na mbwa ye moko se sentir ke aza devant, comprendre po banyama bazalaka sous ordre ya biso, mais toyebi te so bajournaliste ya lelo bakomi na race oyo ya banyama to toza na rang nini, toyeba mosala tozosala. Vambi, l'époque na yo vraiment eza bacommentaire te, otanga trop, oza na famille eza éduqué, baparent na yo bazwaka temps le mosusu bakoki olobaki, bakoki oregrete te, mpo journaliste ya lelo nde bakoki oregrete pourquoi Vambili asangani na bato mo baoloba kombo ne, mais entre temps biso. Entre temps, éviter Oui. Katana, pardon, éviter kotouche ngai on Entre temps, baparent le bakolisaka, bayebi ke non, totindi mwana biso na profession oyo ki journalisme eza te mpo lelo manquement mo ya bamonquerie moko eya, ce n'était pas ça. Lelo esala biso même soni na bavie sociale ya baparent na biso, bafamille eza molai oyo batalaka mosalaki journalisme eza mabe te. Ebele lelo bazweli yango mpe bagrâce ndeti yo mpe place ozali, osali déjà. Eza mosala ya mbongo. Oui, ya mbongo, c'est un peu ça. Wana eza balaison di oyo bazwi baplace baza te, il faut otia motu na place na ye. Eza mpe mosala ya valeur. Ya valeur oyo bato balekela ngo na banc ya étude, azwi temps. Mais faut kotanga yango. Oui, Jojo, en tout cas faut kotanga yango. Ngai nayebi te, bama ozwa lelo bato kaka tanga na ye te, ayebi même pas kos'exprimer, ayebi même pas kokoma. Nayebi te, bazwi mpe na mosala. Mais kisi njora kacuva na kata bino te, mais bato yango mpe kaka balobi lobi babino mpe bokumisaka bango ti neti ka baraisava mbili baza lisusu te. Mais bon, nayebi te. Te, eza kaka kobunga kaka, ezaka vraiment, eza kaka kobunga, eza kaka kobunga kaka. Ngai neti vraiment, neti ba émission internet ebele, il faut bana banda kopona fille, garçon oyo mpa mutuna eza kosala. Neti garçon modelema asali nanga émission, mais nayebi te, na otanga nanga nkombo na ye te, mais nayebi te. Garçon aotunanga naloba nini o? Oh, kisi nzoka naloba nini kote oyo, oloba nini kote oyo? Papa, yo mosala yango otunanga oloba nini? Asaka na otanga te, esala fo. Kotanga te, kotanga te, kotanga te. En plus, omoni oyo olobi wana, biso toyaka totali nano bachaîne bazwa nde bamessage oyo ya biso baartiste, bastar, toyopesa message, mais kati ya mutu buzoba nde tokokota nango te. Ça veut dire l'heure toye, tomoni mutu atuni yo question, bonjour, ozongiseli bonjour. Soki atuni yo bonsoir, ozongiseli bonsoir. Mais eza te ke soki ye aye abandi osala baconnerie comme ayambaki yo, comme oleki. Non, tozwa mpe bachance ya baespace ya bachaîne ndeti ba RTGN, ya bachaîne ya minene, ozo comprendre. V plus Mabila ntanga yango afai na parlement, comprendre encadrage nde ya bato oyo bazwaki ke non, bon, tozwaka motu mo tobwaka wana nde problème. Wana nde mpona ekozaka problème, mais na qualité ya masolo, rien à voir avec baquestion na ye, c'est un peu ça. Voilà, merci Kisindjora. Un message na ba patron ya ba chaîne, ba patron ya ba site ya internet oyo bazolanda yo. En tout cas, ba patron oyo bozolanda nga, bosala ndenge ezalaka mpana na Kinshasa, mpo mutu nyonso tu patron nyonso tu bandemo te. Neti ngai nayebi Shabani Record, soki oleka na bande de l'école te, olobaka français te, bokoma te, osala na Congo, oyebi te, okota te. Neti na ba RTVS 1, classe so eza te, surtout kutu RTNC, kutu koloba kutu te, kuna kutu okopusana kutu ata te. Donc namoni bamilela lelo na Palais du Peuple kuna. Donc nalobaka bapatron na bapatron oyo basali basite na bango quoi, oyo basali basite na bango, en tout cas botalaka moto okozwa, faut classe ezala, mpo bato balembi na bandako, internet, bana bango motala bino na poto, botala yango mingi na batélévision. Osati mpena ke une chroniqueuse journaliste, boskisenga mpona bamo, nayebi te Raisa, nayebi te Raisa, nayebi te soki bino boloba yango, ata même yo nde nayebeli yo, même na internet okobisa ata mo wana. Boye nanu obanda no. Ndeni ndenge nayebeli yo. Ezosonne déjà mabe. Bon, eza likambo éducation de base et faut toaider bato ya bongo bazonga na nzela yango. Nasali rencontre oyo entre nous les stars, tokutana, tosololaka. Kisinjora, bosentir que motu vraiment esalaka ka ye mo nde ayebi kobunga tellement azozala na babato moko boye, bozolatisa image moko motema ya vie Dai Dacosta, maman na Dacris. Mot de la fin mpona lisolo oyo entre nous les stars, comme ça natika okeno kolia. En tout cas, merci beaucoup. Nde naza na osa gérik nanga mabona ekalami te, bato bazozwa yango. En tout cas, bato bazala desi te na nzembo nasaleli Mireille Matingo, la plus belle femme du monde. Nasaleli ye nzembo wana, ngam nalobi yango so moto aboya na boyi na ye. Ngai nabi Mireille Matingo, la plus belle femme du monde, na nzembo nasali Diata Bauge, papa na Jonathan, nayebi ke fa azala na kine ve nanga Diata kami te, tosala clip. Nes Makiadi, le vieux Diata. Papa na Jonathan. En tout cas, bato to bolingaka vie nzoka, en tout cas bolemba kosoutenir nga te. Nayebisa bino kaka ke. Nga Kisindjora, album nasalaki bobosana na bandeli quoi. C'est la vie, c'est comme ça. Naza artiste nano makasi nakolemba te quoi. Banzembo ya sika ezoya ya kitoko na oyo nasali mwana nga nzembo. Osali d'accord. Eh, na ngai nabosana DG na ngai pasteur Bienvenu Messalin alobaki na tuna yo soki nazoka okutana na yo mwana na yo Dacris ayembaka et puis azalaki Raiset mbala moko kaka pa dada limwa eza nini te? Étouffe carrière ya mwana to nini? Nazongisa ya tanga lokola alingi mosala yango atangi dada na mekola bien oyebi natangisi mwana nga très bien alingi mpe mosala na bino oyo ya kijournalisme, vraiment alingi yango makasi. Nayebisaki il faut classe déjà, ayebi okoma très bien, as'exprimera très bien. Donc vraiment ye kutu bacours anglais mpe azosala, vraiment c'est bon déjà. Nayebisi petit continue tike mosala nga fier ya teke mwana nga Dacris journaliste bamonaka ye mponga bato bakasanga na voyou, bakasanga na bandit. Ah bon? Jojo, yoyebi ngai depuis nabotama namela masanga te, namela diamba te, namela cigarette te, namela whisky te, nabunda mpe te, mais nalaka na force na nga mpo na nanga na force nasa basport na nga kaka mpo na kogarder nzoto na nga. Nayebi si yo Raisa naa na bacamarade na nga toya ba âge moko, somoni bango lelo. Nayebi so Raisa, on dirait bamama baboti biso banunanuna, bamitikatika na bango. Oyo mosu omona amemika mapa, oyo mosu omona oleka na bana 7 8 e mamicho okoma boye eh, njora. Mais ngai sport moto esalanga bien, sport vraiment nasalango mpena mpona ti lelo omoni nandiki kuna azongela bambango mpona moni mwa souffle ko mwa mokuse. En tout cas merci beaucoup na yo Raisa, vraiment merci na yo. Entre nous les stars, welcome, Welcome TV. Welcome TV, en tout cas merci beaucoup, je vous aime tous, bye. Merci, c'était là Kisindjora, la star. Alors, Kachuva. Bon, nga vraiment oyo ya koloba mingi eza parce que na disque mpe oyo ya maxi single ya Nzora, yango nde ma nalongoli Dubai na ye awa. Ah, d'accord. Naza na Koma na champ moko. Dubai, hein? Ouais, nakoma Dubai, nasalaka Dubai Matadi, place bakope ya nde na Matadi. Champ moko apesi natia mpo na image kaka ya g na vocal, nakoki omeka mpo na nzembo ya Kabasele. Vas-y. Kabasele, yoka ngai chéri Alpha, s'il te plaît, ntongo midi mpokwa e, nkombo na yo na monoko na ngai, kolala mpe kolamuka, mabanzo nyonso epai na yo, nafungoleli yo motema. Merci Kachuva. Kende na kolia. Bon appétit d'avance. Welcome, Welcome TV, on est là. Merci vraiment Vambili. Pembe ya solo enunaka te, ekitaka te, etikala standard. Kala te okozwa invitation ya libala. Libala ya pembe, merci. Merci ya pembe. Voilà, donc Makambu, Makambu, bébé star. Mais non, bébé akangami na nga. Te mais asepeli no otalaka bébé star asepeli na Il est beau en plus. Tantine Tiens ça pour star. moi. Tiens ça pour moi. Tu veux parler? Vas-y. Ça va? Chez mon cœur? Ça, c'est un homme timide en fait. Ouais, il est un peu timide Oui. et capricieux. Capricieux un peu, c'est bien. Ah. Voilà, j'aime les enfants, hein, comprenez. Donc, tokende sikoyo. Tendresse aza wapi? Famille. Tendresse aza wapi? La Queen. Aujourd'hui, c'est moi qui aime. Pas de problème, pas de problème. Avec mon bébé. Kinanga, Jazz Kinanga, Balobi, mwana ya le vieux Bwing. Ouais. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, Raissa Vambili, la grande dame. Amona bandeko tout bazolanda yo na Welcome Télévision. Ah, bonsoir, bonsoir, Welcome Télévision. Ici, c'est l'artiste Jazz, Jazz Kinanga, le fils de KVK Kwenda Futuka Kwenda, le Majvel. Bon, continue à bango surtout. Félicitations à concert le 30 juin. Merci beaucoup. Bana Poto Nazali. Jazz Kinanga, tout à l'heure, on a récupéré yo. To kende nan kolia. Après, to continuer ma solo la bino entre nous les stars. Ça va? Ça va? Jacqueline Della. On va aller chanter. Amis fidèles téléspectateurs de Welcome Télévision, la chaîne qui n'a pas de rival. J'espère que vous avez aimé ces bons moments. Vous avez vraiment apprécié l'ambiance d'aujourd'hui. Nayebisaki bino makambo boye ezala jamais, hein? Ah, makambo boye ezala jamais. Kaka na Welcome Télévision, un grand merci vraiment na bandeko nyonso oyo bolandaka émission oyo, bandeko oyo bokomela ye biso. Paki Mabanza, merci à toi. Faneliana Lisasi depuis Londres. En tout cas, bana Londres nayebi ke bosepeli, la Queen, the Queen, Indiana Queen aza wana mpona bino. Et nabosani korappeler bino que bientôt sorti album na ngai, album Face B. Nayebi ke bozelaki mingi, bozelaki mingi, bozela kaka. After likama, makambo ya bien, parce que Nzambe déjà atie loboko. Merci na ba site nyonso, merci na ba chaîne tout ya télé oyo vraiment boza kocontribue na émission oyo Entre nous les stars, émission oyo esangisaka ba star nyonso. Et tokomi déjà na suka, donc on doit rentrer se reposer, mutu na mutu fakende, et tokutana prochainement. Bozala vraiment, vraiment, vraiment branché toujours sur Welcome TV. Merci à l'équipe technique, merci à Junior Molowai, merci à Gaulois, merci à tout le monde. Donc, Bakombo et l'équipe Ebele, merci à Sarah, merci à Nina Vangu, Dardina Monkore, un grand, grand, grand merci à mon DG, pasteur, bienvenue, Messala, Monsieur Welcome. À la prochaine.